Bonjour, Nabande Konabiso Soba Congolais. Bienvenue Naba abonné Nabiso Soya Rumeur de Kinshasa Basango ya Congo. Lelo ezali réel plaisir ya ko partager nabino actualité politique ya mayenyoso ezali kolekana na mboka na biso RDC. Mes chers frères, lelo tokolobela nini? Lelo tokolobela des points na ordre du jour. Point na biso ya liboso tokolobela tokosala la synthèse ya conseil de ministre ya mukolo ya lobi na kati ya conseil des ministres tata mokozi alobi nini bino batu bokendaka na ba trafic d'influence déjà batu ya shekami na pe mara lisusu te ekomekaka yo oyebinga est-ce que yo batiaki yo conseiller pona kobanda ko intimider mwana bato ya shekami ba trafic d'influence eleki eza na bato bazali kotambola na ba numéro onga naza pensé que ya ministère songolo mpakala neti numéro moko azali kotambola trop na niveau ya Lubumbashi na niveau ya Kolwezi azali koloba naza parsec ya ministère et je ne sais pas moi ya intérieur ce qui ministère ya nini tolingi biloko wana te siko na kati ya conseil de ministres chef de l'état a pesi ordre nini mes chers frères tokotangi la bino moi extrait Fachi recommande le ministre de Mines de suspendre l'octroi des permis de recherche des droits miniers et des carrières ainsi que l'imitation et les droits d'exploitation. Va suspendre nyonso parce que IGF a continué à solo. Tala facha mayele bino batu bozali kosala ba makambo wana botika e ali malamte soki bazui yo bakokotisa yo na sanction de mona ba shadari bakokotisa yo wana bakutanga kombona alors botika ba pratique wana botika ezali malamte donc on est un peu ko développer sérieux tokolobela maye matali Congo aldap lolenge nini makambo bandaki kolekana. Mes chers frères, ndenge to ali koloba na bino awa lelo mukolo na tongo ba convokaki DG ya BGFI Bank oyo pena ebandaki ko occasionner kimuyibi na réseau ya mafia ya yai politique na mbena ba colite na ye bakei kokuta ye na niveau ya aéroport international ya njila lingia pakatambango siko olingi okimela nini kolongola nanu banketi ya oyo etali BGFI Bank Afriland Bank pe lisusu bank oyo ya Olive kuna nazali koyebisa bino lisusu mama na milelo donc bakei ko découvrir na taxe oyo babengi bien taxe Kabila na ba entreprise ya l'État. Mes chers frères, allez-y comprendre lolenge nini batu babandaki kosakana na mboka oyo bakomisi yango commune moko boye bazali kopartage yango ya famille moko songolo mpakala me nzambe alalaka te toyebisaki bino awa tata mokonzi asalaki appel na ba expert bayebi pe ba maîtriser makambu ya lutte contre la corruption abengaki expert moko ya camerounais asalaki pe appel na batu bayebi makambu wana ba expert américain oyo ya secteur privé pona ko collaborer na bango ko démanteler réseau wana ya miyibi yango boyokaki nunu ezali kolobama na libanda ya mboka na ba institution oyo bakambaka monde ebele bazali kowela kopostule mais est-ce que nanu bakopostuler
est-ce que bakokoma 2023 sans que bakanga bango? Parce que ba révélation oyo ezali awa eza mama na ba révélation moko troublante. Parce que rapport il y a Panama Pamper yango pebi kuna na kati kaka famille Kabila mais nazali komituna ata kutuko bato balingaka mbongo bino moko bataxe nyonso oyo babengi ya clean marché ya Regal ex Orgaman douane na biso bino plusieurs babanko bozali komona ebotamaki awa na Congo babanko moko oyo ezali même pas na crédibilité au BGF Bank au Affluent Bank awa na RDC eza babanko moko oyo ebandaki kokambama na bato bazolumila. Allez-y comprendre lolenge nini mafia yalaki organisé na mboka na biso. Sikoyo lelo ozomona pena mutu oyo aza nanu na sanction ya Union Européenne, mutu azali na sanction ya administration américaine, mais ozomona mutu wana azali korenir ba courage na ye pona koloba na ke ko marché Tshisekedi dictateur. Oh yo olangwe oh taba Chabert taba Minaku taba Raymond Chibanda opposition basala rangole ozali jeune donc moi muke ba 16 ans neti biso pena l'air to comprendre pena idéologie ya chichi mais na parler déjà ozokota na cellule olingo ke limité boye bazotia bakana palais de dimanche ozana kati ya cellule baba ba 16 ans gono kene déjà koyeba indusa koyeba kitisekedisme ba esprit koti. Mais bino ya bino opposition bozo sala opposition ya kimukolo siko nazali ko s'adresser na 4 personnes. Secrétaire ya parti ya Madidi soki nini wana kitoko soki The Voice olobi nini par rapport ya bloc na bino ya sika soit disant bloc bazo benga ngo nini soki bloc patriotique bazanga soni nazo poser question na monsieur Kagame Epenge olobi nini nazali ko poser question na Fumupa Adolphe Muzitu ozolo batin suka nango na poser question na honorable Madidi ozali koloba nini et puis mutuna sikoyo na bintseko nyonso oyo basalaka makelele wana na libanda mboka onga boye tous les miselekete wana silence radio hein bozolo bate donc oya bino politique bosala kaka donc il faut bobanda kofinga kaka tata mokonzi bayuma mo boye mo bayuma papa ba miselekete mo boye donc baza agité bolo ba ele côté alors que l'UDPS et le président Fachi victime ya acharnement na ndenge moko ya kosakana te. Oh coalition, oh FCC cash, oh boyina boye. Awa silence radio. Na 2013 nani azalaka premier ministre. Na 2007 nani azalaka premier ministre. Nani oyo azalaka gouverneur na province ya Katanga. Alors que au niveau de l'Europe, quelques médias européens bazali déjà dénoncé le lengenini Soriano atindeli bango ba émissaire ba corrompre bango po ba blanchir ye mais moyen ya ko blanchir ye ezate parce que eloko wana ezali coalition bloc ya ba ONG
ya ba média ya libanda donc ba se lancer siko na enquête bazali kotala degré ba transaction esalemaka na Congo mbongo ezali kelongwa kotoyo ekei kotoyo mutu akei na seni azwi mbongo ezokende kokota na seni ekomite voire même na mbongo Banque mondiale atindelaka ba victime ya kamuna sapu mbongo wana na baposha bato fone ekutu donc wana bambongo ya ba joyeux anniversaire ya bana na bango elelo bato wana oyo baboma plusieurs Congolais oyo basala bana mboka mabe lelo bato wana balingi babima on dirait badonneur ya leçon bino ndenge bozali wana boyeba yango très bien tokotikela bino tonte et puis mukolo o bino boko marché boyeba keno biso pe ba vrai Congolais toko marché ka mukolo wana toko marché ka mukolo wana parce que raison na bino totimbeli yango donc ezali na prochaine na niveau ya libanda oyo ba dénoncer que non monsieur Katumbi atindi déjà ba émissaire kuna balave batanga ye na ba révélation mususu bakosala bakala mingi te awa ya lolenge nini siko babandaki kotoka ba minéré na niveau ya Jekamine yango bomonaka mwa vidéo mo boye circulaka ba série mo boye Katumbi asali koloba d'ailleurs 60 millions de dollars c'est quoi donc ba yebi lolenge nini basakani na mbongo sikoa kei kuna demeja déjà basana bango d'accord te baboyi yango bozoyoka quelque bambolombolo na ye oyo balandaka Katumbi na nsima baromi yo teno ndenge ezali wana tête à tête ya Katumbi na Faci tête à tête ya Katumbi na Faci mpo basolula nini parce que mokolo ya marche tomoni bakatumbiste kokabola bapolo bambongo bamachete siko ezali mpona kosolola nini parce que bato wana bacomprendre ke na kati enquête oyo na ba expert ba ONG moko oyo pena expertise na bango ezali kaka keno balandela pena réseau ya bamafie balandela réseau ya bamafie yango siko bomonaki quelque bamessieurs oyo bazali na kati ya présidence bamessieurs oyo bazali na kati ya présidence bazali 3 oyo siko bakomi kobeta je moko na FCC je moko na ensemble pour les sportifs bato oyo bazolinga te ezala quelque véritable combattant oyo babunda ezala na libanda mboka ezala awa bazala vraiment pembeni ya mokonzi te nde bomonaki bato wana babimisi information bafabrike information ya lukuta na information na bango ya lukuta oyo bafabrikaki bayebaki déjà que non piolole ekobeta par rapport ya badétournement par rapport ya baenquête oyo ya plusieurs ONG na bamédia ya libanda oyo basali lolenge nini régime criminel ya AFDEL babandaki koyiba mbongo nde bomonaki 3 messieurs wana bafabrike dossier ya 20 millions babwaki yango na terrain na bapire petit na bango bato wana bazali danger permanent mpona président Faci nazali kolobela bino yango parce que campagne na bango ya diabolisation balansaki yango na conseiller privé ya Faci Before Biselele ezali vie oyo nga nayebi depuis 2008 parce que tout le temps abandaki koya epai ya papa Tshisekedi wa Mulumba abandaki koya wana mingi et
puis abandaki ko participer à chaque fois ya barang ya ba après-midi ba fabriquer kaka likambo teno akimi na 20 millions nyonso wana pona ko salir président nyonso wana campagne moko ya diabolisation parce que va comprendre que non c'est la confiance du chef comme ça va salir. Alors 3 personnes wana bazali banani ezali na un certain Louvoiseau, ezali na un certain monsieur na kombo ya Wamesu André Dikaba ya Fachi natangi oh po ezalaka te oh osunga vie te osunga Fachi te tozali na un certain monsieur na kombo ya Mandungu. Voilà ba auteur ya laboratoire ya dossier ya 20 millions kabal na bango bisele lakini siko ndenge toali koloba na bino awa po bisele lakini na mission moko officielle na niveau ya Kigali azongi awa ezaki kabal na bango meboye bake tozana bino maele et puis raison na bino wana mobimba toyebi yango depuis na bandi ko dénoncer likambu oyo nazomona ba message nazomona ba appel masqué ba intimidation mais na robanga bino te na ko dénoncer bino tina suka et puis batu wana nde bazali kolinga te bacombattant ba se retrouver donc un certain Louvoiseau, un certain Mamesu André Dikaba ya Fachi na monsieur Mandungu totangi binoko choix exact parce que ma investigation na biso auto zali ko sala bino bokamati bo fabriquer loko wana bo pesi ba journaliste ya galelu bolo baboye comme ça ba inaye timitema na bino mabe boye bakeno biso bas toyebi yango déjà et puis toza na bino ekenge donc mes chers frères eza mpona koyebisa bino keno makambo ezali ya koyinda basuspendre exploitation nyonso ya barambo babengi mine ezali suspendi IGF akoti na terrain baexpert bakoti na terrain bayeba sikoyo nani asalaka nini nani aintimidaka nani na secteur ya mine par rapport ya suite ya enquête boye bakeno Katumbi azwi déjà chimie pour 2013 azaka na Katanga a sollicité ba média mususu corrompre bango mais ali ko simba te nazali ko yebisa bino keno d'ici janvier boroyo kapelo le robeta ezaki wa bino mwana koli. J'espère que vérité ebebisaka nango bilamba te oyo akosilika asiliki oyo akotomboka tomboki oyo akolinga intimidé okutanga pe wana pe donc bien face oyo na intimidation okutani nango oyo na menace okutani na menace ngai na bino tokutani prochainement. Bye bye et dans le prochain numéro. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité, Sakombi Molendo, le pionnier de la bancarisation.
Le ministre des Affaires foncières a signé le 3 juin 2021 avec son collègue des Finances l'arrêté interministériel portant bancarisation des opérations foncières et immobilières supérieures ou égales à 10 000 $ américains. Une première en RDC, concrétisée par celui qui fait figure de porte-étendard de la numérisation et de la sécurisation des titres fonciers. Aimé Sakombi Molendo est de plein pied dans la matérialisation de sa politique qui suit la vision du chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi, celle de faire du numérique un levier d'intégration, de croissance économique et de progrès social. Nation, gouvernement des Warriors, bilan de gestion des 100 premiers jours du gouvernement Samalou Kondé. SONAS, le DG Lucien Boniemé Ekofo présente un bilan largement positif pour les grandes réalisations du premier semestre 2021. À lire également l'interview de Seth Kikouni portée sur les questions d'actualité. À la découverte de Tissia Mukuna, la DG de la marque La Quinoise, café planté et transformé à Kinshasa. Interview exclusive de Richard Ilunga, DG de l'ONIP, qui confirme l'identification de la population congolaise avant les élections 2023. Un an de patrouille financière, les audits de l'IGF mettent à l'écart les mandataires impliqués dans la mauvaise gestion des deniers publics grâce à Jules Alinguete, inspecteur général des finances, chef de service. Une analyse sur les coups d'État en Afrique et leurs conséquences. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.